Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, a donné officiellement le go aux travaux de construction du mémorial ce mercredi 25 septembre en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Il était 14 heures passées de 5 minutes que le numéro 1 de l'église, accompagné de son conseiller direct, est arrivé au chantier du mémorial. Sous le rythme de la fanfare, Papa Simon Kimbangu Kiangani est accueilli par les chants et cris des volontaires. Prenant la parole, il a indiqué que cette œuvre est une source de bénédiction qui s'inscrit dans les programmes nous légués par nos trois papas. Kimbanguisme Kimbanguisme Kimbanguisme. Nzambe oye! Nzambe oye! Nzambe oye! Bajene oye! Bajene oye! Bajene oye! Bavolontaire oye! Bavolontaire oye! Bavolontaire oye! Embazie bino byakulu yangalala esengo bi esengo te esengo bya kieseki sai moka sai kwe ya solo ndimi sikoyo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu likambo oyo epai na biso ezali nzela ya mapamboli bongo bie bongo te Tozotosa ba tata na biso ndenge batikelaki biso programme. Ba papa balobaki ete oyo tosali te botikala kosala yango, botonga Yelusalemi. Bongo bie bongo te? L'occasion faisant le larron, il a présenté Papa Joseph Diangienda Kiangani qui fera le suivi de l'évolution des travaux comme lors de la construction du musée. Bomoni ke na ye nga moko te, tozali na papa Jose. Ndenge tobandelaki musée, papa Mbenza na likambo na ye kolesa basali nyonso. Papa Rigen mosala na ye oyo nyonso ezangeli bino. Oyo nionso programme musala ndenge aza kosala na musee yango toye ko continuer awa mabe to malamu? Bomoni ye bomoni ye te avant likambo ekoma na epai na ngai bobandeli epai ya papa Jose ah biso eloko boye ezangi ah boye awa esengeli ezala boye. Bongo mpe bongo te. Bondimi mpe bondimi te. Abana yoka ke bondimi boseka nanu. Oyo koseka komandema ezalaka malamu eh? Bino nyonso bomoni na biso basali Papa Rigene yeyo pona misala na ye ndenge atambusaki musee ape to continuer bongo likambo avant ekoma epa na ngai ye azwi rapport nyonso ya kotikela biso toyokani eh? Totelemisa boyamba ye. Nayebi te batata na bamama, esengo oyo biso bamosusu tozalaka nango na banza, tomoni batata na biso bien. Na 1910, Papa Simon Kimbangu alobi akobotamaka na 1918. Oyo abotamaka na 1918 nani? Eyokani bien te. Oyo abotamaka na 1918 nani? Papa Diangenda Kuntima. Bofongola miso awa, tomoni Papa Simon Kimbangu, bango na nani e? Donc ndenge batelemi wana, 1887 na 1918, bongo te, bongo te. Sika tokubikana moko, tovana sebieto kembote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwana mela sebieto lendele kokuvwanda tuvutuli ndinga kwa tata mwanda velela. Makambo nyonso ndenge ye alobeli yango, ye papa, ezali bongo na sens que tolingi te ewumela. Eske ewumela? Makambo mingi eza kozala biso oyo lokola tobandi boye, soki esili, tolobaki likambo ya banque, soki esili, fioka courant mpo misala ebanda. Ndenge baconseil tosalaki lobi, biso tokɔtaka makambo ya mabe te. Toyokani bino? Toyokani te? Tomisalela nano biso moko. Kambo papa atikelaki biso, yango tokolandela: Kunjulu, Lutendele, Kinkewa, Mbanza Nsanda mpe Pemba, baplace nyonso. Misala na biso nde ekozala na courant ensemble. Mabe to malamu, nyonso totia yango na motu ya papa José mpo atambolaka bisika nyonso. Sika kokoso ezali, ye akoya koyebisa biso yango. Kaka tozalaki nango, nalingi namona sikoyo force na bino awa. Bango balobi fondation un mois, mais nga namoni un mois c'est trop. Ndenge toza ebele boye, eleki mingi. Mais ntango bakosala derrière, ezala te na silence, na kimia. Toyokani? Ezali mosala maboko. Tobosana te te likambo eza kozala biso ya monene mpa tozokende. Toyokani? Tomisalela nano biso moko. Oyo etikali, Nzambe ye moko akobongisa. Moke kaka nazalaki nango, yango wana poko mokumba oyo papa José ye yo tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Maman Poutou Bagajika Rose, architecte du projet mémorial, donne ici quelques précisions. Nazali Mama Mputu Bakajika Rose, architecte de profession. Nazali mpe architecte ya projet mémorial. Mpe tozali awa na Nkamba, Yelusalemi. Ok, papa lelo ayaki korendre biso visite na chantier, amona ndenge tosalaka, ndenge misala elekaka na kati ya chantier. Na yango ayaki kotala ndenge tobanda kosala. Ntango papa akomi na chantier, tobandaki kopose basemelle ya fondation, tobanda kodescendre yango na bafouille mpe tozokitisa mpe bacolonne mpo topose. Mpe toprévoyaki aussi pour tolamba béton mpo tokule basemelle yango mpe mbala moko. E arrivé ke ntango ye akomi, tolambi mpe béton, eye mpe alambi béton elongo na biso, tokule yango mpe na semelle. Tozokontinue kaka kokule na étape oyo tozali. Tozali na étape ya fondation. Donc soki fondation esili, tokobanda baélévation. Fondation ekoki koprendre au moins un mois soki main d'œuvre nyonso ezali ya kokoka. Bâtiment na biso ya mémorial ezali d'abord, eza na terrain en pente. Par rapport à na ndenge ya liboso principal, nzela kouta temple, tokomona bâtiment na biso na deux niveaux, donc rez-de-chaussée na étage moko. E na ndenge ya se, tozali na côté pente. Sikoyo ezali wana, sikoyo côté postérieur, tokomona bâtiment na biso na 4 niveaux, donc R-2, R-1, rez-de-chaussée na R+1, donc étage moko. Donc mpo to relever niveau, to atterrir niveau ya rez-de-chaussée oyo ya kowuta liboso ya temple, donc il faut to relever au moins deux niveaux, R-2 na R-1. Bâtiment na biso ezali na longueur ya 70 mètres, na largeur ya 52 mètres. Besoin pour le moment ezali, faut ba approvisionner biso matériel massivement: ciment, caillasse, sable, aussi mabende. Main d'œuvre ezali bavolontaire mpe bipai na bipai. Toya ebele, tomata ebele, topesa Tata Molimo Santu na maboko. Pour lier l'utile à l'agréable, Papa Simon Kimbangu Kiangani et son conseiller du REC ont prêché par l'exemple en donnant quelques coups de bêche dans la préparation de béton. Les souhaits du chef spirituel est de voir ces travaux s'achever dans un temps record afin de continuer avec d'autres qui restent, notamment la construction d'une banque et du barrage de Mpioka. Signalons que cette bâtisse est érigée en prévision de l'immortalisation des mémoires de tous ceux qui étaient arrêtés et condamnés pour la cause du kimbanguisme. C'est sous les ovations du public et animation de la FAKI qu'il était accompagné dans sa résidence.